Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe nini nasali yo kofuta nga boye dedo? Yebisa nga eloni nasali yo kofuta nga boye. Mabe nini nasali yo papa? Osengaka nga nzoto napimelako te. Nini nasali yo nga mo nazonyokwama mpo na bana na nga balata bazala bien. Eloko nini nasali yo okofuta nga boye? Pendant 10 ans olalelaka nga mwana. Nasali yo nini dedo? Nasali yo nini? Nasali yo nini mama? Nasali yo nini mpona mona makambo oyo? Nasali nini Nzambe na ngai? Nasali nini? Mwana koma obima koluka komiboma. Oza mpo ozolala ozoyoka. Ozosala ba morale. Nga no toyoka na na coutume okobebisela nga mwana. Quelle coutume yo sala na ngai? Alias nini na coutume osala na ngai? Olalaka na Medi depuis na âge 9 ans. Obebisela nga mwana moralement. Yango mwana akomaka kimia kimia. Dedo nasali yo nini papa? Nini napesako te? Nini nasalelaka yo te? Nini? Nini nasalelaka yo te? Keren ezo se prepare obanda koviole ye. Nasali yo nini? Nasali yo nini mpo obebisela nga bana? Nasali yo nini? Eloko nini nga nasali yo? Eloko nini nga nasali yo papa? Epuis natikeli yo temps, loba verite yo moko. Ozozela nga na explike yo nde nazo explike yo boye. Ozotala nga na misu vraiment. Dedo. Karen kende non bima non bima pardon bima bima nana makambo oloba na ye bima bima ça va te choquer ça va te choquer nasala eloko ni reste là derrière la porte reste là reste là nini yango osenga nga napesa ko te sentiment ya nzoto nini osenga napesa ko te dedo nini osenga napesa ko te papa ofuti nga mabe ofuti nga mabe ngai moko oviola nga na 15 nga moko oviola nga oviola nathalie oviole medi okoma olanda oviole keren papa kindoki yango ya nini ko kindoki yango ya nini nasali yo nini nasali yo nini nasali okozala wa ozala wa soki obouge la polise ekuta oyo okufa ngai nayebisi yo nakokuta la polise ekuta te donc fanda ozala wana nzambe na ngai nzambe na ngai eh, nzambe nazala bana na etike bana nanga malamu bana nanga bana na etikasa malamu nzoka destructeur aza kaka na ngai na kati ya ndako ah. Ah. Nzambe ah nzambe na ngai nzambe na ngai nzambe na ngai nzambe na ngai eh. nzambe na nakanaka kodivorce te la vie ozomona nakangeli yo motema nabima na chambre nakipako lisusu te ozokomprendre te mwasi na nga azalaka boye te ochange fongola ata motema oyebisa nga verité nazobeta batour oyo adele oza likambo koloba loba loba olingi koloba te ndoki hey! Eh, nzambe nana kondima ngai nana kondimela ngai nzambe alola hey! Eh. bato nyonso bayinaka ngai nga motu mabe bato nyonso bayinaka nga yo motu malamu nyama lidesu azolia lidesu kaka na kati ya ndako nyama lidesu azolia lidesu kaka na kati ya ndako nzambe oyo so nazalaki mwasi mabondeli te me nalingi nayeba makambo oyo te olinga kopesela nga na mwana zemi soki olonga osela ngai da bazemi nayebi te to ndenge obebisi forma nzoto ya mwana na yo tala mwana na yo moko ndenge nzotolo ekomi parceke obanda kozwa ye banda bomwana basiperme na yo ebebiseli nga mwana nzoto nasali yo nini nakangelako makolo te nasali nini nasali nini nakangelako makolo te napimelako nzoto na nga te ntongo midi pokwa eloko ozofuta nga yango Ah, mokili mabe mokili mabe la polise ezoya papa kobanga te kokasa te nabengi la polise sikoyo oza deja na la polise batelefone so oza na bato osala bana komplo bayokako soki oyebaka te la polise eyokako banda kala lelo towuti la polise soki oyebaki te lobi towutaki la polise mikolo nyonso nazala na la polise soki oyebaka te soki oyebaka te ce que tu m'as payé moi ta femme bien aimée oyo natutelaka tolo ami ami fidèle ami moko nazalaka na ye yo. Femme fidèle comme moi, nga na kosala na Eriki nini? Na bandaki kosala bongo kosala na Eriki mpo na kopousse yo obimisa makambo eza na mutu na yo na motema na yo. Nga na kokende na Eriki wapi? Na kosala na Eriki nini? Ngai na nosolisa Eriki makasi mpo na cede te epai na yo. Yebango lelo. Na kosala na Eriki nini? Eriki aza na Congo, na kosala ne nini? Na bandaki kopusa yo bu mpo loba obimisa baseko obomba kati na yo, oboyi. Nalelaka mikolo nyonso, nasengi navanda na chambre nga moko parce na ngai nakufa. Dede, mwana na yo ozotalela elongi, ozolala ye. Mwana na yo ozotalela elongi, overse mpe okangi mpe pantalon bimi. Makambo nyonso osalaka nanga, osala yango mpe na emedi ya solo wana, ya solo wana mpenza. Epuis ozotombokela ngo, ozoganga seke ma fait mal. Soki yo wana ngai na bandaki kobenga Erike, esalaki yo pasi bongo. Yo okushaka na bana kerene, oyo opesaka punition, okota nde na chambre, oyebisa elongo ya bilamba nyonso, tongo moyese rase bapoile, bongisaka nzoto, osalaka boye, obandaki kose prepare ndenge obanda kolala esu kerene wana. Ozotala Davina, mabele mpe koma obima ya mwa poile mpe koma obima. Kala te na kozwa mpe Davina. Motema nini oyo yango olingaka kobondela na nga te, yango olingaka koprie na nga te? Soki olingi oke prie, prie kuna onde priere ndenge etiaka o molunge, okoloba te, oyoka bien te. Ntango ozala na nzoto noyokaka bien no likolo na ye, oyokaka bien no likolo na ye, oyokaka bien. Pema, pema na fo eya mpenza, pema wana ekoya. Mobali mabe, mobali ndoki, mobali ndoki, mobali ndoki. Nga mpo nayoka bien, kozwa mpena ata mbata kosi so osimbi nga na koswa yo. Hey, Nzambe, Nzambe, Anabel, nasali nini ngai? Anabel, Ariasha bel Ariashita azokata yo te. Ariasha beli liboma na ndako na ye likolo bana na yo. Papa Mike, Nzambe afongola ye miso. Nga kutu namona te ki odevierge mwana moko na ndako yo, kasi bato bamona yo te. Partout bazomona yo, Nzambe abimisi yo partout. Bato nyonso bamoni, tosola na bango, bamona yo deja. Ezala bapapa laskoni tu bamona yo, misala na yo bamona, bakokaka koyebisa ngai te. Ngambi nazalaki aveugle. Soki nayebaki Nzambe te, me ngai nde ngai nakufa na kati ya ndako oyo. Olinga koboma nde nga, olinga koboma nde ngai. Nzambe na ngai, eh, bana na nga mawa, bana na ngai, bana na ngai. Nzambe, na mboka oyo ndeko te. Yesu na nga, nasuka wapi na mboka oyo ndeko te? Yesu, zala na ngai. Papa, pesanga makasi. Nzambe, pesanga makasi. Nzambe, naza so ya bana na ngai, pesanga makasi, naza so ya bana na. Eh, mon Dieu, eh, mon Dieu, eh, mon Dieu. Mon Dieu! Mon Dieu! Mon Dieu! Mon Dieu, je bénis ton nom. Papa, aujourd'hui, j'ai compris que tu me connais. Je dis, je dis. Aujourd'hui, j'ai compris que tu me connais. Si c'est que je te sers de tout mon cœur. Tu me connais, mon Dieu. Tu m'as pas laissé. Tu m'as pas abandonné, Yahweh. Merci, tu as rapporté la délivrance dans ma vie. Tu as remporté la délivrance dans ma vie. Nzambe na ngai. Nzoto ngai nasepelaka nango. Yango opesaka mwana na ngai. Nzoto ngai kitisa mai wana, kitisa. Kitisa osuba na bilamba. Osuba na bilamba lelo. Eh Nzambe nanga. Kolinga moto eza mabe, Nzambe. Kolinga moto eza mabe. Bapropose nga mikanda, naboti bana awa, naboyi kondima mikanda ya kodeklare se bana mpo na yo. Mobali na ngai, ozala bien. Naboti bana mibale, deklare se bana na bi. Non, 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 naotika mobali na ngai te. Fo nazala kaka na ye na mpasi na bisengo. Toyaki na ye, tozala biso mibale. Nasalaka nyonso mpo na yo, papa. Nga moko mosombi bilamba ozolata, nazosomba bachaussure, nazosombela bana. Mokolo nini osobima oyelinga chaussure? Mokolo nini esobima oyelinga te elamba? Nyonso ngamu nasalelaka yo. Hey, dedo, ata fidelité nango otali te, ata fidelité nango otali te. Nazalaka na secret na yo te. Vanda, vanda wa, nabombelako eloko te, nabombelako eloko te. Nakufako partout, nakufako partout. Nakufaka partout na tutelaka tolo mon mari. Nakomisa yo na gout na ngai. Nakomisa yo na gout na ngai malgré toute souffrance. Nalakisa yango pa bato te. Je souffre mais nazolakisa bato esengo libanda. Je souffre mais nazolakisa bato je suis une femme heureuse. Oyo ofuti ngai yango oyo papa, mabe nini nasala yo? Mabe nini nasala yo mwana na yo moko na neva oviole mokolo violaka Nathalie totuna yo wangana na ndimela yo nzoko bandi okota nga sese na kati ya ndako bana na yo moko mwana okangi kushe olatisi kushe asubeli yo ozwi mokila na yo bandi kokotisa mwana na nzoto pendant 10 ans mwana akoma traumatise obomelanga mwana deja obomelanga deja mwana mwana bolenge na ngai mwana bolenge na ngai mwana napesa vie mwana bolenge na ngai esoboma obebisa e ngai e nzambe nzambe na ngai e nzambe nabaki 2021 eza te eza ane ya kobomba baverité te nabondelaki ozoseka ngai awa je m'agenue nalobi seigneur naleli mingi nakoti 2021 na esengo oyo nyonso akolelisa nga nzambe alela ye moko oyo nyonso akoluka asala nga mabe nzambe kutana na ye nazobondela wa ye ozoseka nga sheri priere nini ozosala nabi seigneur nyonso oyo ebombama namona nalingi cette fois-ci ane oyo vi na ngai echange ozosalela nga batapage ozokoma na mbongo ozosomba bajeep mbongo oyebi deja osakrifia vie ya mwana na yo yango okokoma na mbongo ngai nasepela na vie ya mwana na ngai makila mwana na ngai na ngai na bandoki etambola nango naza mama zoba te naza mama zoba te naweleli vie ya bana na ngai yo te dedo yo te moto okosala nga boye yo te dedo dedo yo moto okosala nga boye te eloko nakima yo nalelaka mikolo nyonso soki oyebaka te nalelaka chaque jour nalelaka so nayepa nao nasali c'est comme si rien n'était nazolia te 5 jours yango nazolia te me nazolambela oyo ozolia nayebi kobebiselanga bana ah! Nzambe longo fungola monoko loba pema natie boye ozopema me monoko nofo eloba dedo oloba oloba ozala baba to ototombokela nga makasi yo moto obandaki komenase ngai ezali ngai te ototomboka makasi ekoma pema ndenge nini no oza monoko oloba fo oloba oloba eh, nzambe na ngai eh, nzambe na ngai eme na nga mwana azalaka molai mwana akoma kaka boye mwana azokola bien te nzoto ezodevelope mbeto ezodevelope mabe nzoka ye ezokushaka mwana ah, chilo ah, nzambe esobebiselaka partout ozoloba akotelenga na kokende wapi nani akondima ye bato nyonso balingaki te bato nyonso bayina ye natikala na nzambe mpo nasambela nzambe abomoi natikala na nzambe mpo nasambela nzambe solo nzambe lelo apesi ngai biyano arepondre ngai nzambe azoloba longola sentiment ya kobenga sheri sheri tala moto azobenga sheri bien nazoyoka oyo okutanga nazobeta lisolo nzambe alakisi ngai tovandi dedo avandi na mbetu elongi nde mopanzi nyoka kote mosusu mutu Tyanga moto awa, otyanga makelele, omenasa ngai, e okangi ngai ndoki te. Nzambe abanda kolakisa ngai oza moto ya double face, oza serpent, nazo so nazolota bandoto banyoka wa yo moko. Eh, kolo oyo lifuti nini oyo papa nakanakalaka divorce te na vi na ngai nakanakalaka divorce te nabaki na mpasi na bisengo tovanda nabaki mpasi na bisengo tovanda bana esi bakoli bana esi bakoli yo ozomona esi nasilisi ye ngala bana sisa kokende wapi bana sisa kokende wapi nana yango kozwa ye oyoka kaka nkombo erike obandi koloba nana kozwa yo bakozwa bakosakana no bakolalala no bakotiko mama bana na yo okoki koloba nde ndenge wana c'est parce que oyebaki koza sur na makambo no osalaka lelo eza fin eza finition makambo nyonso ya bandeko no nyonso bakata contact na nga bango nyonso tu nye mpo oyebi nini osololaka na bango hey! Eh! nzambe abomoi nzambe abomoi napesa yo nini papa Lelo nasosoli mokili eboya nga me yo te. Lelo nasosoli bato batika ngai me natikala na yo. Omoni kotikala na yo ndenge esali nga bien. So nazalaki kaka na ba entourage na ngai nayeba face à dedo te. Osali tu natikala nga moko, nakota na profondeur ya mabondeli. Olakisa ngaki ye dedo, mon amour, mon chéri, nazwa mpe kombo na tia mon ange. Ozalaki mpena ange na nga mpena ya ténèbre, ange ya ténèbre mpena. Namoni ye lelo. Hey, emeda azolela lobi, ozoya pembeni pembeni, ozosala ye moral, osala ye moral, aloba te mpo yo kolobaka te. Hey! Ah, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, tula makambo olukeli nga na vie nyonso oyo. Ka papa, kaka papa, nazalaka na nga na Eriki, tofanda na bapasi na biso, tolingana na biso ya solo, tofanda na biso na Eriki. Bango bazolanda bisengo, mbongo, mobali aza na mbongo, yeyo lelo abebiseli nga bana. Eh, ngai Yesu, eh. Eh, Nzambe, yeye aza wapi? Eh? Alati bien. Ah. Eh, ngai eh. Lelo monoko noke ofungwama, natika opema. Bimisa voix, outi oganga trop, bimisa voix. Pema ekangi yo, pema ekangi, okokufa. Pema ekangi yo nano te, pema na ekangi yo te. Mokili boya e quelqu'un. Quel niveau na moi awa? Olobi motema na ngai banda osala mpasi, naboyi orépondre yo. Olobi lobi ebele na moi awa, ozotala te bisika towuti, ozotala te mosika towuti. Nga sikoyo nayi natuna olevene, oza na motema? Est-ce oza na motema kibomoto wana, conscience? Oza na conscience, hein? Soki moto aza na conscience, seke likambo asali ata 10 ans passé, ata 20 ans passé, akobunga ngo te. Koko na akufa soki na 2000 soki combien, soki na 1900 combien, oyebi date koko na wana akufela? Oyebi? Bayebisi yo lobi après la prière tozozonga na ndako. Nyonso oyo oboma na kati ya motema na yo, bimisa. Me ngai na yo, otangela nga kombo Eriki, yo ozomona ngai na nyama, ozomona ngai imbécile, ozomona ngai imbécile. Nazocomprendre yango très bien. Soki oyebisi ngai eloko te, soki oyebisi ngai eloko te, sikoyo kaka nazongisa numéro Eriki, nga na continue toujours kosolola na Eriki. Nayebisi yo kaka bongo, nakocontinue toujours kosolola na ye. Soki monoko na ye kofungama te, okoloba makambo oyo obomba na kati ya monoko na kati ya motema na wana. Toi aussi tu as ta vie oyo osali, oyo nga na nango besoin nayeba. Naza na posa nayoka ebima na monoko na yo moko. Naza na posa nayoka, nafanda te nde na te mbona ofanda te. Comme tu es venu me provoquer, na ye so tikanga, naza bien te, tika nafanda kimi. Olingi te nafanda kimi, olingi te. Obengaki nga, outi kopela awa, opeli, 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 nayebi soki tikanga nafanda kimia. Mwasi ya Clovis, makambo alobaki par rapport à mwasi ya Clovis, e ntango napeli na explique yo, nabi yo obenga na telefone, obenga na telefone, ngabi ah, okobenga na telefone te, ya tosola, okotaka te déjà na porte no, obenga na ngo mbwa. Parce que olinga kokota na brutalité, olinga kokota na brutalité. Nga ntango nakotaka awa, nakotaka na ye, nazwa eloko na nga na bimi, nayaka koluko awa te, nayaka koluko awa te. Alors si tu as quelque chose à me dire, dis, dis ça maintenant. Ndenge na telemi ezali, eloko aloba ezali oyo batindaki biso avant tokende tozwa rendez-vous. Eloko oyo, premier jour prophète atunaki biso: oza na likambo oyo Annabelle okolimbisa, oyo okolimbisa Dedo? Dedo, oza likambo olimbisa nga? Binga aza likambo te. Yo olobi na nga oza likambo oyo Saint Esprit elobaki nga. Prophète atuni yo: likambo nini oyebisaki nga te? Likambo nini yango oyo oexpliquaki nga te? Ndenge nayeba likambo nga bi, soki natuni na biso, Saint Esprit elobelaki, elobela ngai oyo moko oza na conscience te, nga moko conscience nazoyeba te. Eloko eza awa eza base yo ozolinga tozongela yango nsima te. Te, ezonga na yo lelo mpena eso ozonga, loba nyonso te, nazoyoka. Nafanda. Nde na tembo motema nanga ezokita. Bosonga so natemi, yo ozolinga te na tema. Telema. Tokotelema. Fanda oyoka nga tosolola. Nazoyoka. Nga nazalaka soni nyonso Natelemi oloyisa awa. fanda. Bon, nafandi kasi. Amen. Natuni yo, nga na besoin na nga nayeba. Besoin na nga eza nayeba. Posa na eza nini? Et puis histoire na eza nini? Parce que oyo ngai soki nalobi, yo olingi oyoka nga? Naoyoka. Yango na connexion nayoka. Pasi na nga ochoke nga na makambo nyonso to osali nga pasi wana abimisaki yango yango bambali nga eloko pasi na nga pasi oyo eza ngai ezalaki na nga mais si nabosani yango pasi na nga ezalaki natuni Nzambe naza na mbeta naza na hôpital natuni Nzambe na biso soki lelo nazalaki nakomaki koka na otambola Soki ozalaki mobali malamu, ata osumbaki na bilamba na ngai navanda na yo. Preuve aneke na bi soki ozalaki mobali malamu mpo oza te. Pendant 20 ans tofandi na Oza te, oza te. Oza te. Lokola oza na mémoire te, banda osukola suko mémoire no banda ozongisa. Soki ozalaki mobali malamu, na ngai navanda no tina suka. Preuve aneke ngai na ngai nakufa na place na yo na maladi yo bandaki kobela. Omonaki etat na ngai nazalaki nango. Est ce que okozala na conscience te moto azalaki na etat azolela mingi, azalaki na souci mingi ntango azali maladi, mbala moko bobu akomi sans foutisme, azokipenga lisusu te te. Okozala na conscience te yo moko mituna. Conscience ezali yango moni nazongisaki yo. Conscience ezali. Nazongisaki yo na bino boye, nalobaki me na papa Bertin. Sikoyo yo zela nanu, zelanga nasilisa komemisa no basala Nzambe bato ngambo te. Message ya liboso ozobela, ozalaki nao makasi, ozotambola awa, ewuta na ekole ya mwana na yo, na ekole na baninga na ye bazoprie. Papa na bino azobela, oui, malade azobela, guérison yango eza na maboko na ye moko. Aconfesse, confesse eza na monoko na ye, ewuta mpa bapaster te. Mpo nini bolinga kolatisa bapaster ya bato bere, bolinga kolatisa baprofete ya bato bere? Mpo na nini ebandaki awa wana? Toyebi Shadraki te ni papa Albert. Mwana na yo moko aye kobondela awa na ndako, aye kobimisa message kerene papa faut confesser. Baye kosala prière awa, baye koyebi biso dépression. Yo tosala dépression awa nyonso to balobaki ezokokisama. Zela, peut-être ozomona Nzambe lokola aza moto ya masepo, aza Nzambe ya masepo. Osala ye dépression te, yo tokóma lokola moto ya liboma wa te. D'accord. Ezali tension. Ok, tension emataki. Nayebaka te tension ekomisaka bato liboma, nayebaka te. Par rapport à acte? Quel acte? Acte ya kosolola na moto na telefone? Ah, d'accord, ok. Ok. Mwasi ya libala osola na mobali eza mwa naza awa naosola na mwasi mosusu, naokosa yo. Ok. Naokosa yo, c'est pas bien, mais naza na mwasi, naosola na mwasi mosusu libanda, naokosa yo. Même pas tosali acte te, mais c'est pas bien du tout. Oyebi Bible, oza servante de l'Éternel. Yango question batunaki yo: mama, oza servante, est-ce makambo osala, prophète alobaki yango, makambo osala, oza mosala na Nzambe? Bible soki na gene eza na ya bangi nini, eza na Corintien, na Corintien, na Corintien atangaki, alobaki mo yango Corintien. Oza na kati ya ndako ya libala, eloko osala wana, ata osali boye te, eza bien te. Hey, Yesu e Nzambe alola. Eza servante éternel wana, mosala na Nzambe, moto alobi, mosala ya Nzambe, moto alobi. Nzambe abomo. Eloko nyonso to yo, eloko toyaki tosolola na yo. Nzambe abomo. Yo olingaki te. Ngai oyo na ye tosolola, loba. Eloko oyo moko bapriaki mpona biso ezalaki po tosolola bavérité wana, babeki limite. Bo bimisa vérité. Mais so na ye vérité eza nini? Vérité ezali mpasi na ngai eza ke mwasi oyo nabali. Donc vérité na oyo yango wana kaka yo oza nango ya oyebisanga? Ngai nano asisi mpe. Ba tokei. Mwasi oyo nabali pendant 20 ans, le même motu oyo tozwaki problème na moto wana ntango tozalaki Chine, le même acte ezongi. Première des choses, deuxième des choses. Vérité yango wana. Na ye vérité eza pasi, choc na nga. Choc na oyo yango wana dedo, yo eza vérité oyebisanga te. Nesi nini? Violeur. Na violo nani? Violeur ke tie loko ozali na besoin na aide yo, zela na oyo aide yo. Na violo nani? Zela. Bobengela nga numéro wana tout de suite. Zonga. Zonga nanu. Zonga tozosolola. Pedro. Zonga na kuna. Natindi olobi babenga Ariane. Babenga Ariane. Kota na kuna. Babenga Ariane. Kota na kuna. Azoya. Azoya. Obenga numéro nini? Ariane azoya. Yo, Dedo. Omoni nga mpenza moto akosakanela ngai. Numéro nini obenga? Omoni nga mpenza moto akosakanela. Obengi la police. Natuni yo. Obengi la police. Nga moto akosakanela. Te, obengi la police. Nga moto akosakanela. Non. Nabengi la police. La police nga nde moto akobenga awa na misu no. Nga na obenga la police awa na misu nango. Natindi abenga Ariane, bayela nga telefone. Dedo. Yo obengi la police mpo na nga. Oza motema mabe. Wa motema wa ndoki yo. Nasali nini? Oza vraiment ndoki. Nasali nini? Oza ndoki. Nasali nini? Oza mpenza Te, ndoki ya nasali nini? ndoki. Nasali Osala nini? eloko te. Te, loba. Longola liboko, longola liboko tika. Nasali nini? Tika okanga liboko. Benga Ariane. Lokola yo, Benga olingi Ariane tokóma na tosolo. niveau tokóma. Benga Ariane tosolo. Tokóma. Benga Ariane tosolo. Tokokóma Dedo, ndoki ya mobali. Nasali nini? Nasali nini? Tala, nasali nini? Tikanga, tikanga na liboko. Nabi tikanga na liboko. Tikanga na liboko nalobi. Tikanga na liboko. Annabelle. Kala nayebaka te babala na ndoki. Abel, Abel. Tala. Yo sanga. Ah, na boma te mais tika ngai. Tika ngai. Aboma te. Keba miroir ekwela. Keba miroir ekwela. Keba miroir ekwela. Ana. Ngoboma ngai. Na boma te, yo moto osimbi ngai, na boma te. Zela. Yo moto osimbi ngai. Na boma te. Yo moto osimbi ngai. Keba miroir ezosala. Tombola ngo, tombola. Kasi tieba na tombola Yo tombola. ezosala. Tieba na tombola Non, non, ezosala. non, non. Non. Keba miroir ezosala. Keba miroir ezosala yo. Okoleka te bienvenu, tozanga nanga. Keba, keba miroir na obanga ezokisa yo. Keba na tombola miroir. Ekozala wana bongo. Keba na tolonga miroir, Ekozala. keba. Ezala wana bongo. Keba tolonga miroir, ko Ekozala ezokisa na yo. bongo. C'est ma pousse. Keba na pousse ezokisa yo s'il te plaît. Nzambe. Nzambe. Oui. Oui. Yann. Ah, Benga la police. Benga, napesa yo numéro, benga la police. Appelle la police. Pourquoi benga la police? Pourquoi benga la police? Appelle la police. Pourquoi benga la police? La police eza nini? La police Karen. Karen bosala nga boye. Karen bosala nga boye. Appelle la police. La police eza nini? Mokobenga. Karen lelo bosala nga boye. Azala wana. Karen lelo bosala nga boye. Atindiki nga miroir ekati nga. Natindiki yo te miroir ekweli biso. Ekweli biso. Karen lelo bosala nga tata na bino boye Karen. Omona. Lelo bosala nga tata na bino boye. Ah, Dedo. Nzambe. Mais ouvre. Nzambe. Ofunga po. Nzambe. Dépêche-toi, appelle la Nzambe. police là. Viens. Viens, viens. Appelle la police. Non, Viens. non, non. Tata n'entre Viens. pas. Non. Viens. Babomi ngai. Na maladi na nga Ah, nakufi. okokufa Ah, mpenza. ngai nakufi. eh. Okokufa. Non, mamie, c'est bon. Oh. Mamie, c'est bon. Ah, Mamie, c'est bon. Ah, nakufi. Non, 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 non. Ah, nakufi. Obomelanga Karen, tika mwana ngai. banda kala. Tika ngai, Karen. Yo. Ah. Obomelanga mwana na Aisha never yo. Non. Yo. C'est- Non. Okosi. Ah, kosi. Mami. Mami, non. Tala tala tanga papa na yo. Mami, non. Tala tanga mo. Zela. Tala tanga ngai. Mamie, non. Tala tanga ngai. Tala tanga ngai. Naza tata mwana na yo. Nagoti na yo mama. Tala tanga ngai. Mamie, non, non, non. Tala tanga ngai. Dedo, zela. Tala tanga ngai. Oui. Oui, la police entrez, entrez. Non, non, Entrez. non, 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 non. Entrez. Karen. Entrez la police. Obengi la police. Entrez. J'espère obengi la Tata. police. Non, Tata. non. Tata. Tata, n'entre pas, n'entre. Ah, Tata. Non, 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 non. Tata. Non, non, Ouvrez la porte. non. Non. Kanga pema. Kanga pema nakufa. Okozala wana. Kanga pema nakufa. Akozala Kanga wana. pema nakufa. Asakani na nga mingi. Kanga pema. Ndedo yo osakani na nga. Eh, Nakufi. Non. Nakufi ngai. Namiboma na ngai. Miboma. Wambeli na micha. Wambeli na micha. Wambeli na micha. Omoni. Wambeli na micha nakufa. Wambeli na micha nakufa. Namikufa. Wambeli pesa mbeli na micha nakufa. Pesa mbeli na miboma. Omiboma te. Pesa mbeli. Okosi. Wela mbeli na miboma. Yaya pesa mbeli. Tata. Pesa mbeli na mikufa nakufi. Nakufa bien bien. Bopesanga mbeli. Bopesanga mbeli na miboma. Bopesanga mbeli na miboma. Karen. Pema moto. Motema moto. Motema moto. Fonga fenêtre, motema moto. Motema moto. Omeka te. Tala, Motema moto. kangela fenêtre wana. Motema moto, nakufi. Mamie, ton Nakufi. bras. Nakufi. Etanga yaya. Nakufi. Mpo na bino bana nge kotanga. Nakufi. Bandaka na so bopesaka nga confiance. Mais Nakufi. moto asakana na bino te. Nakufi. Nasaki bino tanke naza na bomoi, moto asakana na bino te, mama. Nakufi. Nakufi ngai oyo. Nakufi. Nzambe alola, Nzambe alola, Nzambe, nini nasali yo kofuta nga boye? Dedo, yebisanga elo nini nasali yo kofuta nga boye? Mabe nini nasali yo, papa? Osengaka nga nzoto, napimelako te. Nini nasali yo? Nga mo nazonyokwama mpo na bana na nga balata, bazala bien. Elo nini nasali yo okofuta nga boye? Panda 10 olalelaka nga mwana. Nasali yo nini, Dedo? Nasali yo nini? Nasali yo nini, mama? Nasali yo nini mpona mona makambo oyo? Nasali nini, Nzambe na ngai? Nasali nini? Mwana koma obima koluka komiboma. Oza mpo ozolala, ozoyoka, ozosalema morale. Nga no toyoka nanga na coutume, okobebisela nga mwana. Quelle coutume yo osala na ngai? Aliasi nini na coutume osala na ngai? Olalaka ne medi depuis na âge 9 ans, obebiselanga mwana moralement. Yango mwana akomaka kimia kimia. Dedo, nasali yo nini, papa? Nini napesako te? Nini nasalelaka yo te? Nini, nini nasalelaka yo te? Kere nazose prépare obanda kovioler ye. Nasali yo nini? Nasali yo nini mpo obebiselanga bana? Nasali yo nini? Elo ninga nasali yo? Elo ninga nasali yo, papa? Et puis natikeli yo temps, loba vérité yo moko. Ozozela nga na expliquer yo nde nazo expliquer yo boye, ozotala nga na misu. Vraiment, Dedo, Keren, kende na bima, na bima, pardon, bima, bima. Nana makambo oloba na ye. Bima, bima, ça va te choquer, ça va te choquer. Nasala eloko nini? Reste là, derrière la porte, reste là, reste là. Nini yango osengaka nga napesako te? Sentiment ya nzoto nini osengaka napesako te, Dedo? Nini osengaka napesako te, papa? Ofutinga mabe, ofutinga mabe. Ngai moko oviolanga na 15, nga moko oviolanga, oviola Nathalie, oviole Medi, okomolanda oviole Keren. Papa, kindoki yango ya nini ko? Kindoki yango ya nini? Nasali yo nini? Nasali yo nini? Nasali okosala wa ozala wa. Soki obouge, la polise ekuta oyo okufa. Nga nayebisi yo, nakokuta, la polise ekuta te. De ofanda, ozala wana. Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe, nazala bana na éduquer bana nanga malamu, bana nanga bana na éducation malamu. Nzoka destructeur aza kaka na nga na kati ya ndako. Ah. Ah. Nzambe, ah, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nzambe nga nakanaka kodivorce te. La vie ozomona, nakangeli yo motema, nabima na chambre, nakipako lisusu te. Ozocomprendre te, mwasi na nga azalaka boye te. Ochange, fongola ata motema, oyebisa nga vérité. Nazobeta batour awa. De oza likambo koloba, loba, loba. Oli koloba te, ndoki. Nzambe, nana kondima ngai, nana kondimela nga. Nzambe alola, bato nyonso bayinaka ngai, nga mutu mabe. Bato nyonso bayinaka nga, yo mutu malamu. Nyama lidesu azolia lidesu kaka na kati ya ndako. Nyama lidesu azolia lidesu kaka na kati ya ndako. Nzambe oyo, so nazalaki mwasa mabondeli te, me nalingi nayeba makambo oyo te. Olinga kopesela nga na mwana zemi. Soki olongo oselanga eda bazemi, nayebi te. To ndenge obebisi forme nzoto ya mwana na yo. Tala mwana na yo moko ndenge nzotolo ekomi, parce que obanda kozwa ye banda bomwana. Basperme na yo ebebiseli nga mwana nzoto. Nasali yo nini? Nakangelako makolo te. Nasali nini? Nasali nini? Nakangelako makolo te, napimelako nzoto na nga te. Ntongo, midi, pokwa, eloko ozofuta nga yango. Ah, mokili mabe, mokili mabe. La police ezoya, papa, kobanga te. Kokanisa te nabengi na polisi sikoyo, oza deja na la police. Batelefone soki oza na bato osala bango na complot, bayokako soki oyebaka te. La police eyokako banda kala, lelo towuti la police soki oyebaki te.